Etienne Tshisekedi a yebisa biso eloko enseignant ngai na oloba yebisa biso te po bato mosusu bayoka bazala na matoi te. Etienne Tshisekedi a yebisa ngai eloko moko ya motuya alobi omoni eloko soki bato nyonso ozopesa bato nyonso raisonnement positif na eloko bato bazoboya koinsiste te. Ça c'est un. Deuxièmement, ce qui est loko yo sepeli na ngote kolinga otelema liboso bato lakisa bango ke oyebi olingi yango te kozane wana te parce que oyebi ke oloko wana eza vérité te bomba ngoka na kati zala kimia omona bato wana bakoya koluka yo ozolinga tolobela kokufa eza très capital Yannick eza très capital parce que jusqu'à aujourd'hui coronavirus bazo kosela ngo makasi penza bato bakufe na coronavirus mais bango moko bayebi bato bakufi bayebi ponga coronavirus eza na lokuta ate coronavirus ebombi ba politicien te ebomi politicien te ate coronavirus ba ndoki ba politicien ba profiter na coronavirus to te koze lo moko Yannick ngai na obenga membre nyonso IDP sa ibaka lelo ozotuna makambo ya Burundi. Oh, azande Burundi. Ngai Congolose tunanga makambo ya Burundi. Mais ça Burundi comment il se retrouver na présidence? Ba infiltrer biso depuis kala. Omoni biso wa Congolais. Surtout nous les Bantous. Toza ba lâche. Bato bakota biso kala. Bakota kala. Yani chaque fois na émission on a tuna ko question pour prouver nga que oza Congolais faut le battre 4 langues nationales. Mais soki omoni mutu atelemi azolo ba 4 langues omoni nga na yeba lo bachuluba na lo boy douter nano eza neti neti en Afrique du Sud nga na okyo démontrer Jameson ndenge ezali mais kendo to na Sud Africain Jameson. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, amis, fidèles téléspectateurs de la 3xw.congofrance.com. Merci parce que vous êtes nombreux partout dans le monde en train de nous suivre à travers cette émission. Tous sur la pour la Congo, présenté par votre aimé serviteur Yannick Wenge. Moto Tonda na Katina Kibonzambe, mesdames, demoiselles et messieurs, c'est votre émission. Tous sur la pour la Congo. Nazakande Gola Bino Congolais, na rapport sur la Makambu. Etali Mboka na Bisso, mesdames, demoiselles et messieurs. Merci beaucoup à les boss Josué, Didi Dipumba. Merci beaucoup à maman Adèle Yombo. Merci beaucoup à maman Mimindouma. Et pourquoi pas maman Rebecca Boulaïma. La sœur Rebecca Boulaïma. Na banzembu kitoko. En tout cas, boyoka banzembu ya sœur Rebecca Boulaïma. Vous sentez gospel na kati na Kibonzambe. La servante de l'Éternel depuis Paris. Azo sala banzembu kitoko. O ezo kwa édifier. Ezo tinda batu bakota na kati na Kibonzambe. La sœur Rebecca Boulaïma. Pourquoi pas Fondation Bendelo Père Azapé ambassadrice na kati ya Fondation Bendelo. Fondation Bendelo, il y a Pasteur Arnaud Fondation Bendelo, Nabi Pasteur Arnaud Bendelo. Chers amis fidèles téléspectateurs, dans cette émission, je suis avec Lumumba. Lumumba, un grand combattant, un Congolais, Nambaye Kala, pardon. Le lot Lissousou, n'a joué la plateau, n'a biso, tout sur la Mamambo, n'a biso. Les grands combattants, n'a pas sur Mbote. Bonjour, bonne santé. Yannick, bonjour. Santé, Zanango Kitoko. On a un grand combattant, un combattant. Bonjour, mon anata. Pour ya kolobeza te ndina omona na te pour ya kolobeza te mais kolobeza faut ezala parce que parti azu beaucoup nzela te bele ba okufa na présidence ba okufa trop il faut le ba Yannick kozela omoko ya moto ya photo eba majorité bato balinga ko lekana média parce que bazangi ba comédie esila ba koma ba comédien comédie esila koma comédien parce que chaque fois ko lekana boye a peuple congolais ozela quelque chose peuple congolais ozela eloko moko ya kitoko mais ozomi retrouver que okomeka liboso bandoloba obanda kofinga ezofuta te Yannick. C'est pour cela toloba non tozala impesima totala ndenge bato bazo évoluer soki eza koloba to koloba na ndenge invité ngai ba koloba na koloba information ezali mais to partager to sala analyse aux Congolais. Mais pourquoi tu peux savoir l'analyse par rapport à la présidence banda fachi à du pouvoir bat bakufi et belé makasi réaction zani omoni
Etienne Tshisekedi ayebisa biso eloko enseignant ngai na oloba ayebisa biso te po bato mosusu bayoka bazala na matoi te. Etienne Tshisekedi ayebisa ngai eloko moko ya motuya alobi omoni eloko soki bato nyonso ozopesa bato nyonso raisonnement positif na eloko bato bazoboya koinsiste te. Ça c'est un. Deuxièmement, soki eloko yo sepeli na ngo te kolinga otelema liboso bato olakisa bango ke oyebi olingi yango te kozala ndenge wana te. Parce que oyebi ke oloko wana eza vérité te bomba ngo kana kati zala kimia omona bato wana bakoya koluka yo. Ozolinga tolobela kokufa eza très capital Yannick eza très capital parce que jusqu'aujourd'hui coronavirus bazo kosela ngo makasi penza. Bato bakufi na coronavirus mais bango moko bayebi bato bakufi bayebi ponga coronavirus eza ngo lokuta ate coronavirus ebombi ba politicien te ebomi politicien te ate coronavirus donc ba ndoki ba politicien de ba profiter na coronavirus to te koze lo moko Yannick ngai na obenga ba membre nyonso IDPS ayibaka lelo na lobela IDPS comme grave to bando benga Tshisekedi mukishi puis to benga kaye mukishi. Comment? Pourquoi mukishi bando benga? Tshisekedi a esprit. Tshisekedi na okufa te. OK. Tshisekedi na okufa te. Aza esprit sikwa zapi na minecho. Tango solo na Tshisekedi zotu na za wapi? Tshisekedi akufa te. C'est pour cela mona na bando na refléter image ya Lumumba. Lumumba zaka mutu te. Bien sûr nazo comparer bango na Yesu Kristo te. So yoza parmi ma famille Lumumba toni avant na kati de mom ke tozo. Siko yoza chrétien? On a chrétien. Oza na famille ya Abraham? Te bena chrétien quand même. Oza na famille Abraham te ngape nazali ni mwana. Mwana Lumumba nde bisoyo. OK. Na mwana Lumumba. OK. Continuez l'esprit à présent. Na mwana Lumumba. OK. Continuez l'esprit à présent. Tshisekedi est en action. Ngai na confessa que onyon soit trahira Tshisekedi akoleka. C'est vrai. Mais batebele batara c'est qui Tshisekedi tilelo bazaka wana na pouvoir bazawana bazape. Neti nanyo atrahira Tshisekedi azawa. Ba kombo toyoka toyebi bunta liboso Kabila bato zale pas ya président fatigue ça so ba prière blo bon. Kabila zaka et pas Etienne Tshisekedi te. Kabila n'a jamais été membre. Il n'a pas rapport à l'IWA, il y a président, il n'y a pas Etienne Tshisekedi, Kabila n'a pas participé. Tokolat, ça y était boy, officiellement boy, Kabila, parce que Kabila est incapable de Kobouma Etienne Tshisekedi. Tshisekedi a esprit. Wana Fantomas. Kabila kendo bumaye. Soki na oloba makamba ba traître, Cheme tozo kende ba traître ba bandokweya, bakokweya mingi. Bakokoya par rapport ya vision o ba père fondateur de EDPS bazaki nango ezo na Congo na vision wana ezo 10 minutes vision ba père fondateur de EDPS nanu ekoti na Congo tomoni tokomi na ba slogan neti bato ya un père EDPS comme chaque fois ba slogan le peuple d'abord et comme ba slogan mais nous na EDPS eza vie. IDPS c'est un parti politique, c'est un mode de vie. C'est ça l'IDPS. C'est qu'il a un esprit à papa, c'est que des fils. C'est que des fils. Il y a un fils biologique. Ah, te Congo balobela makambo fils biologique de eloko ezobuma ba africain eloko wana. Ba africain to omoni chaque fois na répétaka na lobaka ke à part Etienne Tshisekedi on a banda komona mutu extra mais bao baza sima mutu extra zalaka te baza batu neti ngai neti yo. C'est-à-dire culte de personnalité il faut to banir encore. So to moni mutu Yannick otelemi wana Yannick akokani na lukuku sampu totala ningwana makambo azosala mais tala philosophie lukuku abando sala nini so basma na ye ezalaki juridique ou bien kaka koloba loba nde loko na nyonso to kosala mwana mutu songolo il faut kokana na ezala bilongité mais ezali par rapport à comportement par rapport à makambo azosala nde bo ezali to on ne parle pas de ba fils Tshisekedi biologique baza mingi mais tozoloba pona ba fils Etienne Tshisekedi mukishi des problèmes. Merci beaucoup. Le mort après tout ce. Ba mort ezali les fouti. Ceux qui oloni nguba
okobuka kangoba parce que président Faci a eu pouvoir mokile mboka etambola bien mboka kotambola bien yani kozozongisa ngai eloko ka moko mboka kotambola bien nazo comprendre te mboka kotambola bien ezolekela ngai président nini mboka ezotambola bien bon ezaka ndenge Kabila azalaki nde boye nga na vivre Congo ndenge le changement mo ezala te ezaka ndenge Congo ezaka ndenge Kabila azali na pouvoir nde boye ezali. Merci beaucoup Lumumba. Parlons à présent de l'arrestation ya Vital Kamerhe azaki DIRCAB ya président Faci to moni loko nano esalamate bakanga DIRCAB directeur cabinet ya président de la République en fonction bakangi pelelo bazoboya libération provisoire na yepi azana santé ya malamu te na prison na minute réaction dani soko lo bimbo ko changer te ngai ozotuna makambo ya Burundi. Oh, azande Burundi. Ngai Congolais ozotuna makambo ya Burundi. Mais ça Burundi comment ya ko se retrouver ti na présidence? Ba infiltrer biso depuis kala. Omoni biso wa Congolais. Surtout nous les Bantous. Toza ba lâche. Bato bakota biso kala. Bakota kala. Yani chaque fois na émission on a tout na question pour prouver que oza Congolais il faut le battre 4 langues nationales. Mais ce que omoni muto atelemi azolo ba 4 langues omoni nga na yebolo ba chulu na lo boy douter nano ezaneti nento en Afrique du Sud nga na okyo démontrer Jameson ndenge ezali mais kendo to na Sud Africain Jameson après identification nationale nous allons évoluer na lingi na pesa yo na pesa lo ele mususu ya enseignant mingi Allemagne Hitler après makambo na union swasala Hitler makambo union swasala bao bazwa pouvoir après Hitler basala makambo ba arrestation kaka te po ba prouver batuté eza ko sala bolamu tambo sala bolamu postie mesure moko boye pona Congo tozomona bana bao baza ba papa na bango bazaka ba miyibi nde bana bazo continuer ka ko diriger biso omoni ba papa na bango ba maltraiter biso ba papa na bango basala biso mabe ka bango nde bazaka ba chef ndenge nini koza batu mosusu il faut tolo baki omoni mutoyo famille na ye ko sala 5 générations et ça la politique na Congo te koza ba famille mosusu il faut to suspendre bango 5 générations neti famille à Laurent Kabila 5 générations fanatisme ezo pousser biso tozonga sima makasi penza fanatisme ezo pousser biso tozonga sima soki eloko eza apembe ata muto apesi mbongo retenir ke eza apembe ko isango mwindu te babiloko tozoloba wana ngaizo nazolela du jour au jour so na lali bona olela bitumba nyonso tobundaka ndeli fucho tozana ngo donc to comprenate bitumba tozana ngo sorry peuple congolais totika fanatisme soki tolingi Congo wana évoluer tocha ba point sur les i toko évoluer des messages on a osenga pozo sala mawa penza bitumbo nyonso etente ke da bunda tozobwakela ngo soyi please nazo senga des messages ya suka na ngai pona peuple congolais totika fanatisme to bunda Congo to bika kaka. Merci. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, mes fidèles téléspectateurs. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Lumumba, combattant mon Ratamboka Oyovoma, mesdames, demoiselles et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup à maman Rebecca Boulaïma, Nabanzembo Kitoko, CPI Sabana, Nzambi Batbazo Betango partout. En tout cas, Nzamba Pambola parce que musique, il y a déjà, et c'est Koti, peuple congolais, Ndimi, on peut partout dans le monde entier. Merci beaucoup à maman Adèle Yombo, maman Ndima Ouvana Babouakama, Bautiste Batrizomi. Merci beaucoup. Maman Miminduma, le boss, je suis Didi Pumba, Fondation Bendelo avec Pasteur Arnaud, la Pession Beauté. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.